Longwana. Mame twali nalinga kina senga congé. Yani. Bon, amoni mobali mwako na daka na kuna. Mais yuza mibali boni. Wa mibali boni. Soki mikolana na dana mobali wana tozana soki pe tokabana na jumu susu ngana omelaka te. Oh, nani pe ya na ba peto tokabana kina ende ukaba pasi mo wana tokabana kina na jumu susu asika yeso fel. Amibaka nga moko mususu bengana kanga bumtango na lobisio mingi ozongisinga na moi na mataki na lopo nga batana mati na lopo ne tukutana kana enda alinga kanga tolingani bana pe tolingana wana. Nan tokutana te. Tosura yaka na telefone lobe daki topesa ki rendez-vous. Bon, je crois que tu pourras t'occuper de ces dossiers plus tard alors. Ah merci. C'est super. Je me disais d'ailleurs que... Bah, il faut bien le vérifier hein, parce que moi j'ai regardé quelques arrangements là. Ok. Ça serait mieux aussi, toi tu jettes un coup d'œil, comme ça on va voir la suite. Il n'y a pas de souci. Bah, il est plutôt serein le mieux. Parce que j'en plutôt serein le mieux. Ouais. Ah d'accord. Mais ça a un peu traîné, hein, tout ça. Non, mais c'est pas de ma faute. C'est pas de ma faute. D'accord. C'est pas de ma faute. J'attendais qu'on me notifie. Malheureusement, la notification est venue en retard, donc voilà. C'est important. Hein. Mais moi, j'avais un petit souci. C'est quoi le souci? Toi, tu as toujours des soucis. Qu'est-ce qui se passe encore? Body, je vais te dire une chose. Tu sais, dans la vie, il y a des fois, bon, on a évité ce qui te... Attends, s'il te plaît. Ah, allô? Pas de souci. Tu as fini avec la voiture? Bon, tu me le ramènes, hein, tu me le ramènes, il est dans le bureau, parce que je compte déjà quitter. Ok, d'accord. Voilà, le technicien à côté de vous. Ouais, bah, technicien, il fallait me mélanger depuis que la voiture a eu un problème en colo. Ça fait 2 jours au garage. 2 jours. Oh. Et là, je me promène là-bas, taxi, en tout cas, de plan inutiles. Bon, bah, on peut pas comme ça sous. Qu'on traînait la réalité, la hiérarchie n'a plus soit imagine un peu, hein, imagine. Partout, imagine. Là, moi, je ne comprends pas. Qu'est-ce qui se passe? Je ne sais pas. Et pourtant, hein? Ça qui dévie, j'ai remis tout. Tout était parfait. C'est compliqué. Hey, tu étais déjà en train de dire quoi? Que tu as un problème? Ouais, j'avais un petit souci. Tu vois, chef. En étant déjà des amis, un conseil aussi venant de votre part, ça va toujours me faire du bien. J'ai toujours eu l'habitude de dire à ma femme, Nadine, que là où nous sommes, peu importe la réalité, j'aime pas que ma femme puisse s'associer avec des gens de la parcelle. Mais j'ai remarqué 2 ou 3 fois comme ça. Parce que ce sont parmi nos principes de la vie. Que maman est, il y a des disciplines à ne pas franchir. Okay. Ce qu'on a remarqué dans la discipline, dans la ligne de conduite, dans la famille, dans la moto,
alingi moi échappé pour le pan ou tokoti asika. A combien on peut s'associer na 2 ou 3 personnes. Ah, là où tu viens d'aménager? Ah oui, okay. Là où je viens d'aménager. Alors je me dis, est-ce nécessaire le point na kanake bapiska to uta na tike sikoyo ou bien na appliquer toujours de même manière? Parce que je suis en train de me poser des questions. Mais ton conseil aussi... Sinon, toi, qu'est-ce qui te fait peur dans tout ça, en fait? Oui. Zayo. Bolo comme toi. Isayo. Oyo. Problème? Solego. Ya, cela demande beaucoup d'avantages aux zones. Bah, nous sommes en Assima. Bah, pour que nous sommes en Assima. Non, cela n'a rien. So, éviter de présenter mon ministre. Sidibé. Omoni Maria Oyo Zolanda. Maria Longondo. Ozolanda okufela mupende wana. Maria Oyo ngai. Ngana oloba. Non, non. Toche seka ka me kusimbi na nzoto te. Yo atobisa kanga mbanga na kanga. Au même koto mono na Maria. Maria mwasi ya mutu. Ata zaki mwasi ya mutu te. Okoza convaincu yo moto tali mwasi obi. O mwasi niveau na ngate na tike. Ngo mwasi mobala niveau na omone ba olinga. Okosa lango te. Okosa l'exception te. Ole mwasi boyo me omo boy po na ga niveau note. Yo sa ngote. O mutu lo ebi ni pa covadise. Ebi ke ne mutu noeza. Au moins, surtout, ça n'a pas été. On n'a pas solo dem. Vous savez qui est? On mis ces gars. On a mis la mine. On ne sait jamais la vie. Hein. On ne sait jamais. Une fois, on a parcellement retourné Colombois. On a tout soit dans la macamomo Zaratina. Pour la Singapour. Mais oui. Tu dois comprendre que tu vas dans des cours communes comme ça, dans le parcelle où il y a plusieurs portes. Babilo on les aura toujours. Voir moi tiraillement la bilo moi et moi personnellement, là évitera 2 fois prendre une maison là où il y a beaucoup de gens. Mais non, mais du moins on est en train de construire, tu sais. Oui, je sais, mais du moins aussi, tu dois aussi comprendre les bons voisinages, ça existe, hein, ça existe. C'est pas aussi mal. D'habitude, toi, tu passes tout ton temps au bureau. C'est une femme. Elle peut s'ennuyer, elle peut vouloir parler à quelqu'un. Mais il y a la télé pour ça. Non, il y a son téléphone. Non, Serge. Hein? Avec le courant de Kinshasa. Chef, ça va. Tombé, madame. Pendant les heures de service, vous autres. Non, t'inquiète. Chef, dans le respect, ma pété c'est monté. Mais je me dis personnellement que Azan a téléphone, Azan a makamounos. Nazo privé était kosolana bato. Alors, mais la ligne raté na lopangu pour tout éviter. Alors, le mieux à faire, tu dois d'abord commencer par la faire confiance parce que tu n'es presque pas à la maison. Mais elle a toujours, tu peux l'interdire que non, ne parle pas à ton insu ou à ton absence et te vouloir parler. Donc, le mieux à faire, c'est de la dire, peu importe, même si elle va parler avec les gens de la parcelle, mais à en a limite. Donc, tout ce qui concerne le foyer, tout ce qui concerne votre vie privée, là, en tout cas, à partir de là, les limites, c'est faisable. Avec Nadia. Mais du moins, tu ne peux pas l'interdire de sympathiser avec les gens de la maison. Je n'interdis pas de sympathiser avec les gens de la parcelle. Mais mon vrai souci, c'est ce que nous avons toujours eu à avoir un vrai dialogue avec elle. Tu vois, dans le sens que, Bolimonanga, Oyoza parmi nos interdits. Et parmi les interdits, ça en fait partie, si je comprends bien. Si, c'est notre quotidien. On n'aime pas parler avec les autres de peur que... parfait, mais nous posons un peu nos limites pour ne pas y être un jour versé dans la soupe. Il y a soupe pimentée ou je comprends, mais tu dois revoir certaines choses. Déjà, dans une parcelle où il y a beaucoup de choses,
bah interdire, voilà, moi je trouve que ça va pas marcher. Donc du coup, tu dois revoir ça. Normalement, tu dois revoir ça. Donc tu me demandes Moi, si je de dois revoir te ma proposer façon quelque chose, de faire les choses. exactement. Du moment que tu la parles, ce qui concerne votre vie privée, ce qui concerne ton mariage, s'il a un problème, elle ne peut pas aller dire, raconter. Et là, c'est le mieux à faire. Et depuis qu'il y a la balle, qu'il y a na kamata masolo, il y a vie privée dans la conjugale, je ne parle pas de mon lit, je parle de ma vie. Bien sûr. De ma vie du couple. Les parents sont faits pour ça. Sûrement, tu as des parents qui sont bien disposés. Quand j'ai un petit souci, ouais. j'aime partager. Exactement. Parce que je trouve que avec mon frère, mon ami, mon chef, il n'y a pas. Non, on est des amis, on est au bureau. Merci chef pour ton conseil. D'accord, je t'en prie. Compte, hein. Ouais. Mais il faut finir avec les dossiers. J'ai fini ça vite fait. Parce que j'en aurai besoin, je crois, dans 2 jours. Mon Non, yo mon bien. Merci. Pas solo de loco. nayebi ke oza aloba siko ozongisaka parole. jeune homme makile kombo nanga Sidibé Mwembu mwana ministre nanga nayeba so tata na wanani na boko oza mwana ya eloko te ekotala biema na yo boye ti rien gare à toi yo gouvernement congo yebi yo Ok, merci. yo debe tshona journal merci na yo ezala kwango bimisa biso na suka Nabi, merci. natuni merci yo debe tshona journal Osimbanga trop na nzoto. tokosimba yo nasimbi yo trop tokosimba lebele oza nani yo Oyekisa violation. omande to boye biso mbale batya biso ya journal asisa na ekole abia bima loria batya na journal nga na sanza na bar na lango batyanga ya journal yo oza nani to bataka sango yo meka osala eloko yelo na motu pasolo litama na mbata C'est la violation à domicile. Parce que oui, bien bon. nyonso na kosala baosala nge eloko te po papa nanga kogera ngo oyebi yo oza nani na mboko yobi Mwembo tala mandefu apembe todetelenga na mandefu Osimbanga trop. tokosimba yo napesolo koloba tokosimba balebele na nzoto po nzoto ete eloko te natanango na sia natandoa oloba sa motema ntomupuse boya menasenga nasimba namukuse te ekorete telabi oyo olobaka motema ngai namona molai fort namukuse te oya molai fort ta mobali te parce que yo sikolingo ozala rival na kote chéri mobali atelemi yo sikolingo ozala mbala nanga na obare yo te d'accord bos tika orate mbongo non merci na yo la Ah, mais c'est quoi ça? Mani Boni. Mon pied, Joël a été. Joël. Mwana mpe tokutani te nga na bimaki na. Nga na tuni te soyo na bokutani na tuni aye to aye te. Po banda lobi na omona ete. Lobi na yokaki akotaki na o. Mani na cours logique ozui 0. Aye to aye te. Non na moni ete. Akomi gate. Nani? Joël te mani. Likambo. Problème. Mama so aza na kati bimisa eto solola. On a bombelé ni. Iboso na bomba Joël. Te on dirait aussi comprendre que likambo maman likambo problème. Mukolo lokola nga boye ebela tata lokola nga responsable boye na koyo luka mutu sans likambo na yo luketo beta masolo nga camarade na ye. Problème ni. Likambo oni. Jérémy, tant que ça là makambo lokola mutu mo boye limbisanga lokola te loba sans toi à l'aise. Lokola mutu moko boye moi maele za ya okokate. OK. Ozoki otala na kati ya ndako, ça veut dire que nga na koki obomba Joël na kati. Capable obomba ye. Po sani abomi mutu. Po akimi nga na moto na omona ete. Akimi nga nini? Na moto na ngai. Moto eza ya ngai.
kosepela te moi sans frère kotana ndako na facilité moto eza yanga yo abeto salika mubiso mbale yo yeba te abeto sa biso mbale yo yeba te au deuxième jour yango azopianga eloko te. Jérémy, pardon. Kokitiselanga d'information en vrac te. Moto elakisi nini ke moto eza ya yo. Maman ninga déjà d'habitude naloba likambo pamba te. Nga nalokwa ma ya Kishasa to ekoma oninga na pamba te. Nga so nalobi seke likambo ezali. Nga nazaki na chauffeur na nga moto. Nazaki na chauffeur na nga, nazaki na motard na ngai. Nasombi moto na nga il y a de cela 3 semaines. Joël a moninga na osola na téléphone na kotombokana na moto a moto na nga ko ale komona na te. Moto asalaka awa. Kayango na oloba te mani nga so mobile no akufa na maele na nga aza na bomoni. Ezala onga na okanisa te pona otumba bino na kati ndako. Maele ezosila nga mama na yo te na sala nini. Oyebi Serge aza mobali malamu me nakomi komona lokola aonyokola nga. Serge azonyokola nga. Sikoni toza boye banda Serge akendaki 3 jours yango. Kaka ndenge Serge abimaki. Ndenge yepe mwana abimaki ti siko ti lelo ndenge toza boye. 3 jours yango zomona mwana azoya te. Na ndenge telefone ezoleka. Na omona pe bastati na ye. Asa likambo te aza po na omona bastati. Azotia aza na bambiance aza na baninga aza kota piscine bazo sokola abake soni ba shit donc nayebi te. Aosa nyonso la pour nini tana no papa mobimba arkei mais azui carte na ye akikeli mwana nga na yebisi kotikele carte te so ozana posa kotikele mbongo sali atavire matindi atama mbongo ka ndambo agerango na compte na ye compte ne ezala so na mbongo te so batie mbongo asilisi yango so batie bebisi mwana tina ni na yebi te mama yango nazomi tuna est-ce que Serge alinga nga ya solo po mutu muso ko zala alinga ka yo te mais aola kiso yango ta ola kiso na ba acte na ko ko lo kwa Serge alinga nga te pour moi alibisi abiba bandaka abibisi abiba bandaka mais ko bebe bandaka na moko te asali mabebo mona on normal ezo mata la baby po asala makambo ayaka nde retard est-ce que asala bo 3 jours ayena ndako te siko la minute eza folie ya carte batikeli azobona te mbongo siko neti nga za bongo est-ce que awabimisa mbongo na limite est-ce que okiko sala moka bongo sala ka mbongo zo sala ngo dans les vides ka mbongo ka mwana ni yango est-ce que eza problème mususu te oy nazo comprendre te bokilo yembongo na ezalaka na mutu ya mwana wana to ndenge nini koma kotikela mwana liberté modelo yo yebi mamba moto oyebi mamba moto alobi na ngai pesanga moto na bula po esunga nga na mama na nga toza na problème susu ya kolia te ya kofuta ndako te na botoli garçon na ndako kumbela nga moto nazwi na pesi ye sikoyo oyo banda lobi no na moni nani versement te mama ta yo moko azoya na yasa kizake bakangaki moto nde bakanga zaki na casquette la t'inquiète ngata on a piaka moto na pesa ka casquette parce que fena somela na ketch on pesa casquette na ozong se classe pour na somela ketch le bana somela uniforme bana somela uniforme bila ba mekanga ye yo Shekina o mekanga Yumoko yaki body monta na sa so ba jeso pendeni. Ngamo na yaki te faga expliquer au pied. Yem ta yaki faire ngai te. Na proposer nga na yebe ka kumba moto soba. Oyo no ba ki so ezaki okumba. Ngina bambo eloko sakana nga. Wana défendre li passe non hein. Olo mama be mama yo ka sokwa yenda yaki asona mama ba. Mamani. Ngana oyeba ndeni ke Joël ebokumba moto. Ameza ko bomaki. Bolingo bomanga. Bakutana na sima na expliquer ndezalaki. Bakutana sima. Azo silika moto na ye. Joël alobi ke vie moto sali na ebisi ba moko soki yokuto yebaki ko kumba mais na zui moto na pesi yo. Joël alobi ke nga pe na kumba na nga moto. Abi aso bongo za normal. Joël ande bisi sika bando sana no pesa versement bien. Ye pas vie na ne bando pesa versement bien. Abi na yokani basali accord na ba signé. Ndenge yo mibali ya batu Ozo kambongo ela mama na yo Jérémy. Obo koti mama meza libulu anyoka. Akoswama. Oza déjà na kata buzoba po yondo laksiba no buzoba. Yondo sa zoba ya tata. Ngaye. Oza penza bokolala na balabala yo ani bokolala na balabala. Tobunda. Wana posa tobunda. Ongi tobunda. Comment yo ko comployer? Ongi tobunda. Tobunda na tuni. Comment yo ko comployer moi
mwana ngo minere ayebi mabete amukolo topumbwaka na yo yango mobali akufa mwana nga touche to nini so mobali na nga akufa otikala koyeba ye na linzaka azali mpe eloko te po atikela eloko te banda akufa atikelanga bana nga bango kaka atikelanga bango kaka mwana munene boye aza na mobali te pa Jérémy boni boye tomona basi na signé na ngayo nzambi nani oyo akota afandela kati mbongo na ngai ndeso emonani te ani omoni eza mbongo na ngai to moto na ngai to emonani te nakotumba bino na kati ya ndako oyo nakotumba bino na kati ya ndako oyo nakotumba bino na kati ya ndako oyo yebisa Joël soki ateki moto na nga mpo abokola yo amikimela ndoki oyo nga baliaka na kimia te simbisa mwana nga tushe te oyo mwana dada yo ngosakanela mwana nga tushe te Joël mpe aza mwana ani voilà azanga tata nga na tata yo tata nonga namonaka ye lopango ovandi mobali no mutasombaka tata nanga mutasombaki ntango ozomonaka ye na bastati na ye ozoyeba te endroit nini bazolakisilaka ye aza na piscine nini namonaki mosusu neti onde bazali kuna na shit onde bakende kuna kote bamai ebimaka ekweyaka shit elukaya Allez, 4 sauts. Allez, voici ma radio. Voici ma radio. D'accord. Non, il faut la paiement. Alimbi. Voici ma radio, na telmi na msi DJ kata muziki so kati bosa no bosi mangati no baba mo lewa umulenga ngai no mama baene na taxi nasi bango ale boze nena temi boye mana mona ya mwembo nyoso bosa combien bai baza 30 ale kantine moko ya mai nazotuna yote mama owuti wapi Joël on a là pour ça qu'il y a 15 millions on a si ça non ça la tellement yo ngana obi mana 4 heures na so Joël kendo ki otikanga oboyo lo bezoka bientôt nzoto malamu te olala na sima nanga 5 heures du matin de kono zolo yo simi nzelo binyo kei 15 000 ngo ozoluka yani non zelo mon ça là pour ça na pour ça 80 000 dans 30 000 na pour ça et le kongo zone ngo ça les anines nini ba babinisela nini esika na ndo ekola mécanique pa Joël oyekoli lokuta ozoyekola mécanique ekola mécanique moto batotie wapi moto ya Jérémy otie yango wapi Joël natinda okelukelanga mbongo nafutaka ndako na nga na mbongo na nga nabimelaka 4 heures du matin chaque jour responsabilité oyo na ndeko no boza nango eza kaka ya oluka biloko olia soki nga naza nango te okende oluka kokumba moto mpo na nini nakumba deja bandaka tinokaki azalaki na moto anda obulela ye abanda okose na versement yokwanga nabula deya na moto ya kala ya moto eza na moto ya sika nde nasola na ye nakobula mpe na moto na ye ya sika sikoyo bombela ye nga mpo na nini pourquoi oyebisaki Jérémy que bosala likopo wana bino mibale me boyebisanga te oyekoli kokosa Joël omoni lisumu moko ememaka ya mibale ememaka ya misatu ti okomi satana nabe toyebi biso nsima nabula nanu yebisanga nanu éducation wana ya osala makambo obombela nga oyebisanga nsima nani apesi yango kokima te zonga awa zonga ozozwa eloko te pesa ye moto na pesa ye moto eza na sanef esani na sanef nazwa course mo ya $10 na déposé moi si
na chapeau hein parce que ba monter telema wana etelema te na yebe te ba monter telema kana etelema te lokutaka na munoko papa nazana na quel papa ya pardon ba kanyo na sane balobi nini kasi parce que na 85 na 30 ndina luka 55 ya bien baso baso voilà yo ukota bocha c'est bon baso moko si bon mamona Serge Mwembo. Bon, moi na Serge Mwembo ya revendre na no vendre. Non, na te. Non, so na bana la mama. Yo, tika okene wa tika lisa. Nani como la nipo. Yo te la chipe pembela no. Yo na ba ka wona ote. So za bananya. Umwena no kitana kechi. Ozo kana ngabo alangwe. Yo simba ngabo. Yo ba biso ka alangwe. To alangwe. Uzala kwiti. Uzo wangu. nalobi koko na ngai estce acte osalaka ezalaka malamu omona ngo normal ngo obomelaka mwana Est-ce que moi eza lisumu est-ce que nasala mabe ndenge na bota yo est-ce que osali 3 jours libanda est-ce que oyebi ke ndenge osali banda boye mama akoki kovanda boye mama akoki koluka mama akoki koyoka boye est-ce que ozosala nini libanda donc nga na vandi yo na susi yo vandi makolo ozomela masanga mabe ndenge nasali mpo na bota yo mpo na bota yo mpo noso nyokolanga boye otokolanga boye mpo na nini esili lokola mama kolelaka te biloko boye eza satanique eza normal te eza satanique te eza ngaka fika eza moni kaka mtu azosavue na mbonga tata naye oyo eza mbonga nakosimba te nga mona zimi oyo eza mbongo ya papa na ngai azopanza ngo po eza tata butu te apalai na yo jawa apalai natiki nyonso j'ai tout laissé nazongi kaka nga moko na bilamba na nga motanga longola ata bilamba ati bomotaka ndongo ngosamba bazali publie yo ngeselo te banga baka mona mutambongo atiki ya mutakala enge koma style bakoma kutambola mutakala enge koma style sokoza mama mwana mapeyo soko mona bwazaka na nyama na zamba aye kota na mama me tola boti e mwana mo yo na kozwa yo tafuna zwa ozanga ndenge ngakolinga mukayo kayo bongo na nini oh Sidibé respectez maman ça yaka nanu tokende nanu tombola yo za makasi te boni bachi mama etolo potaka mwana boye pona nini mama mwana yako nyoko na mokili moko musu tiela ta kiza bampuka akufa mama yo boma bato na ozelozwa senga tokende na nga kuna osola na ndeko odefisanga so na buli na zone selo bongo mbongo samedi oyo ezalaka ya yoka so chaka yango mama na koma olia fufu na musuni na kimia yo ozwaki moto wana mpo bosomba semule bolia ozwa moto na nga mpo boya minene na yo na mama na yo yaya nini olingo ofingisa innocente bato avandi na ye poso na atake yo na koyoka bien te fo na atake nde ya nini ezolakisaka edika bino bien te lokoso moyibi ozwi moto na nga mpo memela bamakangu na yo acliente nanga na memaki apesanga $10 par so memaka ndeni oyebi teke na sa mpo batelemisa moto te oyebi te ndeni faolata soulier obadoke biro no abika sapatu nde kota yango basungaka bino te yo moto obe na ngai na pia moto mpo sunga mama na yo te dolokwa mama na tie saki ya semule na ndako saki ya mikila na ndako saki na karton ya mikila na ndako miliki na sukali mpo na bino ekoki moto ebunga nango bakangi te bakangi nde ebungi te carte rose mpe ezalaki bakangi mpona mabebeli babibi na kanini carte rose nga te mona obimisela o Jérémie na oblame yo te na oblame yo te mpo mwana nga nde afungoli porte zambe na kati ya bato ata soki okofinga nga ndenge nini na koblame yo te Joël omoi ndenge ofingisinga omoi ndenge ofingisinga Joël pourquoi ofandaka na profete na biso na kati ya ndako yaya okola na yo
na mbongo soki ya ndenge nini te mais okola tu es une personne. Mais comprends pourquoi tata na bino asundolaka bino. Une bonne personne. Poni kokoma na niveau ofingisa mama na ona modèle oyo. Na tata, mama ka ya pamba te na tata yo. O sabotenga na epela mbongo nanga. Epela $1200 nanga zo sabotenga. Sko telemi poani. Poani obandi la kama papa yo ndende. Pas sundola bino c'est irresponsable, il y a image jusqu'il. Papa zaki. Maman na yo asali maze loko te, ya mama eswa bino se po bomona ye. Fona toucher na muto akota kunda po boyo ka pasi. Asali oni. To swa na ngana yo Bima to swa na kasi. Pas Joël Bima. Pas Jérémy. Oya ko zelo na po lukanga na makambo. Unga ko lakanga ninge mama na bino azaka muto amawa. Mawa mama na bino na motema na nge ya olukani. Na yebi bino. Na yebi mama na yo. Na yebi tata na yo. Ya na posa moto na nga. Mwende na telemi yao. Na olongo ateti moto na nge uya. Si luka bato benga boki ba récupérer. Après ça quand 50 000 logo yo boza en relation te. Relation na telema na baba na bela kana luka. Wana relation te. Na bela kana luka relation. À un certain âge so za en relation te ko za na ba téléphone te mabe. Obenga banani. Tika shekina finganga. Finganga na tia ba mo porter yani. Na finga yo. Tia ba finganga na ko finga na ngai ezelo kwa sikate ko mona opeteke na mona ko kilo. Na finga yo. Ezo ya kamale malembe. Comment c'est la finga ngeza prophétie. Yo aso na finga nde kande sili na tui moto na tikeli na mwana ko bo lia mbongo moto wana. Lobanga na kufa. Nde bino bo lia mbongo wana ngana bo moyali e kito na mungongo te. Et puis Lukato kende lapa moto na ngai lapa yango ça lokwa moto ane kufa bakunda na mbeteke lapa na lingi lisute Sanga sacré là ouais. Jeune fille amona 30 000 ane belé maman ngana na 30 000 o chaka belo ya mulai mukoni o chaka belo mukoni Joël fille ya kala fille antiquité fille ancien modèle mais yo le vieux ça 35 000 et 55 parce que web sanga so sidi bazanani pardon okoki koyebisanga soki Sidibe aza nani? Utangana ye. Utangana kala. Naya. Oyebi balobaka eza na bato oyo baza na kingo bazangi mayaka. Baza na mayaka me bazangi kingo. Ngana zobata. Na mokila lelo mona jeune garçon azo bunanga msani na sala. Est-ce que bana msanga sala? Je te pose la question. Msanga sala. Non, mais je te parle au sanga kanda. Nabi oyi msanga sala. Oyebita. Tu sais combien moi je gagne? Mais tant qu'on je me sacrifie. Non, le Ghana s'organiser, na économiser. Pour honorer yo. Et yo au sakananga. To na Kinshasa ou to na quartier ou to na milieu moi si saka yo. Au sakananga. Yeba ngona benga da banoko na epsi bango to ya lisuti. Kwani? Nous avons balit. Comme nous Sidibe. Et les gars ont eu courage à yati awa. Expliquez que ça mobile na kaza mutu tangana kala kutu. Tam so so amoni awa po jou mobe na obima na moni bango. Batulinga osanyo vanda nga habiter na pas fiancé na ngai. Peut-être que msusu menga. Et azu dans attends, tano lobi bon azu courage, ya roya ko kota fa lo baranga ke yo. Azala mobile na ngati atika ko za mobile na ngati. Aza mobile na ngati. So ko za pena mobile olingi ngai. O mutu ko lo banona banoko te lo ba mambebele bele ko lo bangote. So za mobile mala mo ke pa no côté. Mais oui, OK, non pas banoko do bimisi na lo kwa na ndumba. Obimisi na moins sérieuse. Non, ils ont la bonté. On va simplifier en point. Te yozo lingo simplifier en pourquoi? Pour ni to benga na otunanga kasi. Oh. Avocat nous a décision nos pour décision on a sens. Les gars a eu courage. Asa mobile na ngate. Déjà kuta ya pe a ko kuta ngai. Je me sa ya kuta na olambe. Oh. Ngana bise oyo sanini a pa mobile na ngai. Ya tanga ka sesila. Asa mobile na ngate. So bomela pourquoi? Na bombeloni. Ke aya.
Est-ce que c'est important? Non, Azam donc pour l'instant aussi mon anzo te ngongo sakananga eh Maria donc aux pas l'aise ayaka donc yosko ibsangate pourquoi pour intention au bon bilanga ngona ideni on a gagné bi que l'ora ma besa Azam tout tanga na ye peut-être que msundeza ngana se ko yara te za pamba na nda totanga ka c'est sila oyo sani o te na yeka na peso mbote abimi na ekuta silikela kai ezelo ka grave te pona ngana mona ngo ezelo ka grave te ya obetela yo donc na mona ke mo te ke ko koma ba niveau mo bo yo zo kanisa pona ngeza grave et puis ça très grave je te dis oh donc mo bali mo ba ye aye pa nanga po ebisanga ke no bimana mwasi o ngala zakana o ngana o raisonner na bala ye ki akosi ondi mangate attends le moment ozam tu ma bien sérieux yo ko qualifier nga ke na bimana garçon ana no mukuse nga déjà na ngami bana mukuse te o non, c'est quoi parti nous et c'est péri singa pas. Courage wana ya rozwa. Pour même mel basé belé. So ya rozwa courage wana ndingi ni na ya tie pa na ngapa lo bana makambo. Banda to tanga zalaka bu. Azalaka. Omoni na vie ya mama msusu to mona ngolo kwa ba jeté. Donc c'est ko pandi ya sango. Te na pandi sango te. Mais na yebisi nde banoko. Ndingi to linga to ya mwa wana to ya lisuti. Kwani a raison te. To ya pwani. To ya pona plaisir ni. Parce qu'il faut vérifier na mambo zolo bananga si c'est vrai. Parce que les gars elo rasali wana so ngana zu courage on n'est pas fille moko bo oyo na maîtriser te na n'est pas na bona lo bakeno azaramo sinangai. Et ça normal ça lango. Courage on est banana ndé. Avana si muna tala muna na mprotelemi. Avana si likana na bi ke dans un mutu. Mais non likana ye banon. Awana yo, mudio sana ba réaction de mokota? Ndeti yo. Oui. Ba réaction ngo comme ça pas na ngandé. Oh donne na lo ba bena ko sa o. Déjà na ko sa ngai. On consanga déjà. On consanga déjà. On consanga parce que si diba ya awa, on y sanga te. Non, il sont des ni wana na na bika azam kotanga na ide mabete. Si vous avez qui a rien à zone ka ndenge mo mabena ngana biso pona ngana mona ngo risque na bika selo kwa mabete azam tutotanga na ye peut-être msusu ezaka kopesa mtumbote. Pona ngana mona ki ngo selo kwa mabete, tango moni ka yende ko lobe pano ki azam mobali na ngande la mona sko ko mi sérieux za mabe. Yango mona na lobi ki ayaka peju msusu a. Nous avons fait ça, nous avons dit, nous avons fait ça, nous avons fait ça. Bastien, c'est bon, rendez moi. Vous avez passé une sous. C'est bon, vas-y. Ok, non. Ok, si c'est un mail, ok, non. Si c'est un macasse, on va pas pour nous. Eh, on va soutien. Non, c'est ça, non, c'est ça.